Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur votre émission La santé n'a pas de prix. Ezali vraiment esengo pona ngai ya koya lisusu ko présenter bino émission oyo na mpona lelo. Ya solo tozali kopesa bino merci mingi na bandeko nyonso o bozali ko s'abonner massivement na chaîne na biso ya Magazine TV UK. En tout cas vraiment ezopesa biso esengo ya mingi. Yango tozali ko encourager bino nyonso ba abonner na biso bokoka vraiment ko partager émission oyo massivement pour que mais oyo nyonso tozali ko solo na kati émission oyo ekoka ko atteindre bato nyonso à travers le monde. Objectif à émission na biso ezali pona ko conscientiser, pona ko sensibiliser surtout communauté congolaise. Non car na Congo mais aussi na diaspora. Tout le monde que ba chaîne ebele ezali ko lobela makambo ebele ba divergence makambo. Mais awa na chaîne na biso ya Magazine TV to rubrique na biso ya la santé n'a pas de prix. Tozali ko lobela o etali maladie physique, mentale, tozali ko lobela pe nyonso etali sport parce que sport est très important. Ya ko sala yango pona ko ningisaka nzoto, pona ko garder tango nyonso nzoto na biso makasi. Et aussi tozali ko lobela pe na ba émission o ezali koya likambo etali alimentation saine pardon. Etengeli que biso to koka koliaka ba biloko ezali ya malamu pona nzoto na biso parce que tosali constat que surtout biso ba africain biso ba congolais mai o tozali kolia o tozali kokotisa na banzoto na biso ezali ko détruire ba santé na biso to kolobela yango wana ezali makambo ekoya mikolo ezali koya. Alors pona lelo ne bomoninga na lati t-shirt oyo elobi je donne mon sang nde ezali thème ya émission na biso ya mokona lelo. Ezali très important pour koyeba importance ya kopesa makila na yango nazali ko inviter bino boko kakolanda nga tokota na kati ya ndako zwata sate benda kiti po bolanda eloko nini oyo bombeli bino na mokona lelo. Des milliers de femmes meurent chaque année au cours de leur grossesse et de leur accouchement. Sauver la vie en donnant votre sang. Donnez son sang pour celle qui donne la vie. C'est parti. Et voilà, tokoti déjà dans Katianda pour na libanda déjà matanga mbula ezalaki kobeta. Alors ngai na wuti komela mwa tasse na ngai ya te. Sikoyo émission na biso elingi toba ebanda. Ndenge tolobaki na introduction na biso objectif ya émission ya lelo ezali oyo ekomami na t-shirt na ngai to na polo na ngai je donne mon sang. Bandeko na ngai ya solo bokomituna pourquoi ezali important topesaka makila. Alors lelo bino nyonso bozali kolanda biso ba téléspectateurs ba internautes bozolanda biso tokomeka kopesa ba point moko et tozali ko espérer que na suka ya émission tokoka ko changer avis na bino na ba oyo bakozalaka un peu. Tozali ko espérer que na suka ya émission oyo bato bakozala un peu pessimistique na likambo etali kopesa makila bokoma
na avis mosusu, bokozala na image mosusu ya likambo oyo tozali kolobela. Pourquoi kopesa makila? Simplement, donc réponse eza nango mokuse est simple. Pourquoi kopesa makila? Ezali simplement mpona kosauve ba vie. Ntango ozwi décision ya kopesa makila, yebaka ke ozali kosauve ba vie ebele na kati na communauté na to na mboka oyo ovandi respectif. Alors, ba centre oyo esika basengaka makila to basalaka ba don ya makila, plus précisément na mboka oyo Angleterre, bakozalaka na besoin il y a 400 nouveaux donneurs ya makila par jour. Oui. Ngai moko tango natangi ba statistique wana na kati ya website, donc ekamusaki nga. Et puis etalisaki nga lisusu combien de fois ezali important que ba donneur ya makila tozala ebele. Alors je répète encore. Ba centre esika oyo bakosalaka ba don ya makila, bakozalaka na besoin il y a 400 nouveaux donneurs ya makila par jour. Et bakozalaka pe lisusu na besoin il y a 1000 dons ya makila par jour. 1000 dons ya makila par jour esengeli basalaka yango pona ko permettre bango que bakoka ko répondre na ba demande énorme au bazali na yango alors ezali pona ko faciliter bango to pona ko permettre bango bakoka ko répondre na ba demande énorme au bazali nango ya population. Wana tozali kolobela plus na mboka oyo biso tozali. Soki tokoti na kati na ba site ya santé, bokomona ke bakomi kosala ba appel na ba donneur ya makila na minute oyo tozali na mois de novembre. Soki tokoti na ba site officiel tokomona ke bazali kosala ba demande ya ba donneur po bazali vraiment na crise to bazali peza na carence ya makila na minute oyo tozali koloba awa en Angleterre. Alors likambo wana ntango natangi yango vraiment bandeko interpellaki ngai na bi ekozala vraiment sujet moko ya malamu ya kolobela lelo mpona kofungola mémoire to kosensibiliser conscientiser communauté congolaise nanga parce que je vous aime beaucoup. C'est pour l'amour de ma communauté congolaise que nazosala émission oyo vraiment ndenge nauti koloba je vous aime trop. Alors ba centre wana oyo ya ba don ya makila ekotravaillaka mingi en partenariat to en collaboration na ba hôpitaux, ba centres médicaux, ba camps militaires aussi. Po il faut to bosana te que na ba camps militaires ba soda na biso bakenda kobunda bitumba pona ekolo kuna pe bakutanaka pe na makama ntango bazali kokende na guerre to na bitumba akoki kozwa ata mosusu lisasi asali hémorragie esengeli ke basala intervention moko rapide na soda wana. Alors mpona kosala intervention rapide mpona kosauve âme to vie ya ndeko wana to ya soda wana bakosalaka pe nini intervention rapide na kotransfuse makila. Alors tozomona ke muke nde tozali koavance na kati ya entretien na biso tozali comprendre un peu impact oyo ezali na likambo etali don ya makila. Bokotuna mutuna une fois que makila ezali disponible na ba centres médicaux, na hôpitaux et autres, ekendaka epai ya banani, ekendaka kosunga banani. Alors toyeba ke liste ezali molai ya ba oyo bakozalaka vraiment na posa ya mutu lokola yo oyo ozolanda ngai na émission lelo okende kopesa makila. Toza na bato oyo baza na ba maladie chronique oyo vraiment batiaka motema na bango vraiment epai na yo que opesaka makila régulièrement. Donc soki tolobi maladie chronique
tomoni bandeko oyo bazali na bacondition ya lokola badrépanocytaire oyo baza na drépanocytose. Drépanocytose ezali lisusu nini mama Nasha? Drépanocytose na mboka na biso ya Congo mingi tokobengaka bango bana ya SS nde bazali ba drépanocytaire. Bango bazali na catégorie ya ba malade to oyo bazali na maladie chronique, donc esengeli que régulièrement basalaka bango ba transfusion ya makila. D'accord? Donc makila wana ekokendaka mingi pe na bandeko oyo bazali na ba maladie chronique. Ekokendaka pe mingi na bandeko mosusu oyo bazali na cancer ya makila oyo tolobi leukemia, leukemia na anglais, na français balobi leucémie nde yango pe tolobi ke bango bazali kokota na kati ya branche ya bamaladi chronique, baza na besoin na yo, baza na besoin ya makila na yo mpona kosauve bavie na bango. Toza mpe na baka ebele oyo ezali bato mosusu malheureusement vi kaka ndenge kotambolaka bakutani na accident moko na nzela, batuti bango na mutuka oyo azalaki na kati na moto batuti ye, alors a perdre makila mingi, asali hémorragie, donc bakei na ye na urgence. Donc eloko ya liboso mpona kobikisa vie ya ndeko wana ezosenga ke batransfuse makila. Donc bango mpe bazali na kati ya catégorie esika makila na yo mpe ekoki kosauve ame ya mutu. D'accord? Et tokei lisusu na catégorie ya basi ya zemi. Basi ya zemi bandeko na ngai pendant grossesse makambo elekanaka ebele, elekanaka tellement ebele, malheureusement basi mosusu pendant grossesse na bango nani bakomi à terme te bakosalaka mpe ta mosusu hémorragie. Ok, wana ekosenga ke todéveloppe yango mokolo mosusu na corps médical moko oyo tokoki kolobela bacause nini oyo mwasi akoki mpe kosala hémorragie pendant grossesse, durant accouchement na ye ou même après accouchement. Donc mwasi akoki kosala hémorragie pendant grossesse, pendant accouchement et après avoir accouché. Donc bandeko na ngai esalaka pasi mingi ntango tozotala bainformation surtout na Congo awa pe na Europe. C'est vrai que baka ya bongo ezali mais pas tellement. C'est vrai que esalaka vraiment motema pasi ya komona que une femme accueilli vraiment na hôpital, akei na maternité pour donner la vie et kuna asali hémorragie a perdre vie na ye parce que azangi makila. Donc corps médical to médecin to personnel bazangi makila ya kotransfuser mama wana mpona kosauve vie na ye. Ça fait vraiment mal que zemi ezalaka eloko ya esengo mpona libota mobimba, kasi kozalaka mpe na kobanga mosusu mpo ozoyeba te estce makambo nyonso ekoleka malamu, estce akosala hémorragie te, parce que donner la vie ezalaka vraiment entre la vie ou la mort. Mingi bakenda kobota soki mama akufi te mwana akufi mama tikali to. Donc bandeko esalaka vraiment pasi surtout na Congo kotala vraiment que pendant 9 mois ya grossesse mwasi azalaki na ye malamu en bonne santé, azokende bakilo na ye makambo nyonso ça va, bébé ça va, maman ça va, ekomi kaka na temps ya suka na 9e mois mpo mama ajouir na bébé na ye na maboko et bozwa nouvelle que maman a perdre vie na ye mpo asali hémorragie et que centre médical wana ezalaki na makila kopesa ye te. Imaginez kaka. Alors vraiment likambo oyo nauti kolobela bandeko ya bamama na biso bafemme kaka congolaise te parce que likambo oyo esalamaka presque partout na bapays nyonso, ezala mondele ezala africain, esalamaka mais soki na se base plus na basi oyo bazali bacongolaise na mboka ya Congo, c'est parce que ngai moko nazali congolaise et
tokutana pe na bamakambo ya bongo na kati na bafamille na kati na baproche na biso que non au perdre être cher oyo akendaki kopesa vie et vie na ye ekei kaka bongo likolo kaka ya mwa quelques millilitres de goutte de sang oyo ezangaki na moment wana mpona kobikisa vie wana mwana tikali orphelin de mère mama akei. Il y a aussi des cas hémorragie esali que bakoki sauver mama te ni mwana eza vraiment likambo moko ekoka vraiment kointerpelle biso nyonso balandi na kati na émission na biso la santé n'a pas de prix. Alors makila nyonso te oyo tokopesaka ekozalaka mpona kosoigne bato mosusu ekozalaka bakoutilisaka yango na balaboratoire mpona barecherche scientifique ndenge toyebi que vie monde ezali kokende na vitesse moko ya ndenge mosusu toyebi que médecine ezali kodéveloppe na ndenge moko ya malamu mpenza na ndenge moko mabe te mais na ndenge moko vraiment très positif. Donc makila na biso ezali pe kaka te mpona kobikisa bavie mais ezali aussi mpona barecherche scientifique mpona koaméliorer médecine. Ok, alors tolobela nano banani bazali na moyen to na bacritère oyo esengeli mpona kopesa makila parce que mutu nyonso te azali na possibilité ya kopesa makila tozali kokende malembe point par point. Alors mutu oyo azali na critère ya kopesa makila ezali tout d'abord mutu oyo azali en bonne santé. Il faut ozala en bonne santé okoki kozala ba maladie cardiaque te okoki kozala mutu komela bakisi mingi te donc bref il faut ozala en bonne santé pour opesa makila. Il faut ozala na âge entre 18 à 65 ans okoki kopesa makila te na se ya 18 ans ou au-delà il y a âge à 65 ans. Donc wana ezali ba critère oyo organisation oyo ekosengaka. Donc il faut ozala na au plus moins il faut ozala na 18 ans à 65 ans dans la kati ya bracket wana. Il faut ozala na poids entre 50 à 158 kg. Poids oyo il faut ozala nango avant pesa makila avant ba ko considérer ni na yo don na yo, il faut ozala na poids entre 50 à 158 kg. Il faut ozala ba bonne veine, ozala ba veine ya malamu, d'accord? Donc ba critères ezali ebele, mais soki okoti na site na yo ya mboka esika nini ovandi, kotaka na Google eza wonderful. Donc nyonso na Google. Kota na Google beta na kati ya box données du sang. Naza sûr que kuna okomona ba information nyonso ndenge nini okoki kosadere na likambo yango. Sikoyo tolobela ba nani oyo malheureusement ata volonté ezali bokende kopesa makila mais ekozala bino un peu difficile to même impossible ya kopesa makila ezali bato oyo bazali déjà atteint na cancer. Malheureusement ata volonté wana ezali ke bopesa makila demande na bino ekozala rejeté. Bao bazali aussi na ba problème cardiaque otolobi ba problème ya motema maladie ya motema malheureusement bakoki pe kopesa makila te. Bato oyo baza na VIH na anglais tolobi HIV tolobi sida bato wana oyo bazali déjà makila na bango déjà ezali infecté bakoki pe kopesa makila na moto mosusu te pamba te ekotia vie na bango en danger. Ba oyo bazali que basala bango opération ya organe bapesa bango organe ezala peut-être
bapesa bango rein, hein? Toyebi kaka ba organe oyo tokozwaka soki maladie eye na nzoto ezosenga ke bapesa yo organe. Donc soki déjà ozwa organe ya mutu mosusu oyo esi ekota na kati na nzoto na yo, malheureusement okorépondre mpe na bademande to na bacritère ya baorganisation oyo te. Soki ozali porteur ou porteuse ya maladie oyo tobengi hépatite B et hépatite C, malheureusement soki osali demande ya kokoma donneur ya makila, demande na yo ekozala rejeté. Baoyo mpe bakosalaka basinjectaka na bastéroïde, tomoni bato mingi bakendaka bagym, oui, oyo bakendaka bagym basinjectaka mingi na bastéroïde mpona kovimbisa bango nzoto, kovimbisa bango bapake. Tomonaka mpe bacompétition mingi na télévision, surtout na Amérique, oyo ekozalaka vraiment moto azali musclé, ozomona lisusu donc na somo, mais bolimbisa wana ezali nango mpe choix ya mutu na mutu, mingi ezalaka mpe hobby, donc basalaka bacompétition bazwelaka yango mpe baganyaka nango mpe bambongo. Donc mutu nyonso asinjectaka stéroïde na nzoto azali mpe na moyen to na chance ya kopesa makila te, ata oza na volonté ya kopesa makila. Nalingi nafungola parenthèse ya mwa mokie avant que to avancer na émission na biso. Likambo oyo ngai moko nayebaki te, mais pendant kaka période oyo nazali kosala ba recherche mpona émission oyo, nayaki kodécouvrir que bato oyo bazali ba homosexuel, d'accord, toyebi ba homosexuel bazali na droit te ya kopesa don ya makila. Ba homosexuel mutu azali intéressé ya koyeba le pourquoi, na kosenga na bino mpe bino bokota mpe na basite officiel, bosala ba recherche, botanga sur les raisons oyo bako comment dire, pourquoi bako refusaka ba homosexuel bapesa don ya makila. Wana ezali kaka mwa parenthèse moke na lingai kofungola pe na kangi. Alors tozali kokende malembe, tozali kokende, tozali ko avancer na émission na biso, et j'espère que émission ezali quand même kosunga, ezali kobakisela biso quand même un plus. Alors ezali sous na catégorie mosusu ya bato oyo bako refuser demande na yo te, d'accord, bako refuser demande na yo te, bako yebisa yo que o patienter mwa moke. Donc oyo nde tozali kolobela sikoyo ezali bandeko oyo bako refuser application na yo te, mais bako yebisa yo que zela nanu mwa temps moke ozongela biso, ok. Donc bato oyo soki okotisaki demande po ça dépend mpe ya esika nini yo vandi, vi nini yo vandi, pays nini yo vandi. Ta mosusu okoki kosala demande en ligne, mais bayebisi yo que zela peut-être 1 mois, 2 mois, ezo dépendre kaka na esika nini yo vandi. Alors que pendant ce moment otombe malade, bakoyebisa yo maladie nini yango ekosala que et empêcher yo que na moment wana opesa makila wana, ba professionnel, ba corps médical to ba personnel bakozala plus clair, plus précis na baka wana. Mwasi azemi akoki kopesa pe makila te. Donc oza na grossesse okoki kopesa makila te ti après avoir kokitisa ndenge tolobaka, soki okitisi mokuma nde après quelque temps nde okoki kozonga lisusu na na centre esika basala bazwaka makila, baprélevaka makila mpona kopesa makila na yo. Alors pendant grossesse okoki kopesa makila te. Soki outi kobota ya 6 mois okopesa pe te, donc il faut zela après 6-7 mois nde okozala considéré comme candidate ya kopesa makila na yo. Ya suka nde tozali kopesa information ya koyeba bato oyo bauti kosala baoki kobeta bango tatouage,
to bauti kosala piercing. Peu importe si kani osali tatouage, peu importe si kosali piercing, ozali na droit ya kopesa makila na yo mbala moko te, il faut ozela un moment. C'est vrai que ba piercing, tatou et okoki pe kozwa pe ta mosusu infection moko boye na ba aiguille o basalelaka mosala na bango. Soki ezalaki stériliser malamu te, okoki pe kozwa infection. Alors infection na pe ekoaffecte makila. Donc voilà, bato ya tatou, piercing, soki outi kosala piercing, bakotuna yo, ça fait combien de temps kosali tatou to piercing? Alors soki ezali na kati ya catégorie moko boye te, ezali favorable mpona yo, bakoyebisa yo madame ou monsieur, zela après autant de mois ou de semaines nde okoki kozongela biso. Alors tokomi sikoyo na temps oyo tokolobela ndenge nini okoki kokoma donneur ya makila. Ezali na baétape oyo esengeli kolandela to kosalela mpo okoma donneur, d'accord, mpo okota vraiment na kati ya na kati mpenza ya computer, na kati ya registre na bango officiel awa na Angleterre. Je précise awa na Angleterre nde tozolobela nano, et après tokokende kolobela mwa moke, tokotouche mwa moke na Congo RDC, d'accord, po émission oyo ezali kaka kotalama na Angleterre te, pe tozali pe na bandeko ebele oyo bazali kolanda biso na Congo, et topesi bino kuku kuna bandeko na biso na Congo RDC, Angola, Brazzaville. Alors biso awa na Angleterre, pona kosenregistrer d'abord po opesa makila, esengeli nanu okota na kati ya website obeti www.blood.co.uk. Donc je répète, www.blood.co.uk. wana ezali page officielle awa en Angleterre, esika nini okoki kokota okozwa bainformation ebele, baquestion ebele ntango mosusu oyo ngai nalobeli awa te na émission, me kuna soki okoti okozala vraiment satisfait ya kozwa baréponse ya baquestion na yo oyo okoki kozala nango avant ozala convaincu ya kopesa makila na yo. Alors numéro ya téléphone pe ezali en Angleterre, soki obengi 0300 123 23 23, wana nde ezali numéro ya téléphone, ezali kaka na numéro moko en Angleterre oyo ezotala makambo nyonso ya don ya makila. Je répète le numéro, c'est le 0300 123 23 23. Donc soki okoti na site okomona na yo bainformation nyonso, mais soki pe opréféré kosolola na personnel moko na téléphone, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de souci, bakozala wana pona ko répondre na ba question na yo nyonso. Alors sikoyo ok na kati na website osenregistre, ezali na kaka na 5 questions mokuse na site wana oyo nauti kopesa ya blood.co.uk. ezali na kaka na 5 questions esengeli o répondre, d'accord, et après avoir répondre na ba question wana nde bako pesa yo rendez-vous ya kokende sikoyo na centre oyo ezali pembeni na yo, esika nde sikoyo okokende ko remplir lisusu ba forme en plus de détails, parce que likama opesa makila na mutu ezali likama mokete, ezali likama mokete po ekoki pe kotia mutu mosusu na danger soki opesi soki orépondre na ba question nyonso malamu te. Alors entretien mosusu ekosalama mokolo yango na personnel ya centre wana, bokovanda akopose yo baquestion ebele, e baquestion mosusu ekozala baquestion mpenza ya sexualité na yo, ekozala baquestion mosusu ya façon oyo komenaka vie na yo, ya bapays nini oyo ovoyageaki, donc baquestion santé mpenza oyo mpenza ya kati mpenza il faut bakundola yango avant que baconfirme yo kozala membre na bango effectif ya kopesaka makila régulièrement. Donc wana mpenza kobeta mabaku te mpo bakotuna yo mpenza baquestion mpenza ya kati vraiment.
eza mosala na bango baza obligé ya kosala yango. Ok, donc baza obligé vraiment ya kosala yango, bakosenga yo mpe mokolo ya rendez-vous omema identité na yo oyo ekozala na photo na yo mpe passeport ou permis de conduire, oza obligé ya komema yango mpo ba identifier yo, kombo na yo, date de naissance, kombo na yo, date de naissance, adresse na yo, donc nyonso wana ezali important. Bakoka koenregistre yango mpe na kati ya système na bango. Donc voilà baétape oyo ekosalama mokolo oyo bakobengisa yo na centre. Donc okosala vraiment baformulaire, je sais même pas ta mosusu okosala 15 à 20 minutes na korépondre na baquestion ya personnel na baformulaire ekozala wana sur place mpo na yo okoka koremplir. Soki na baquestion eza na formulaire to na entretien na yo na personnel ezali donc orépondre na bacritère nyonso te, en tout cas demande na yo ya kokoma donneur ya makila ekozala malheureusement rejeté. Donc voilà, eza bongo mpo bakoki jamais kotia vie ya bato en danger. Alors une fois que baformulaire nyonso ezali rempli et que personnel baza satisfait na ba réponse na yo nyonso, alors sikoyo bakozwa yo bamemi yo na salle mosusu. Salle wana esika bakotia yo mwa aiguille ya moke na mosapi, makila wana bakotia yango na tube ya moke oyo ekokende na laboratoire kaka wana sur place, laboratoire ezali. Alors ntango bapréleve yo makila wana ezali mpona na moment wana bayeba soki oza na hépatite C ou B, bayeba soki oza na sida to oza na syphilis. Syphilis eza maladie sexuellement transmissible. Donc wana nano urgemment il faut bayeba soki ekobima positif ou négatif. Une fois que eke na laboratoire résultat ezongi que ezali positif, ezala ta mosusu na eloko moko sur 3 ou 2 sur 3 mbala moko déclassé. Donc demande na yo ekomi déclassé, bakoki susu enregistre yo te po okoma donneur ya makila, donc ekozala déclassé. Tolobela sikoyo ba groupe sanguin. Oui, po mutu na mutu aza na groupe na ye, n'est-ce pas? Ouais. Alors toza na O positif, O négatif. Wana nde tobengi bango ke baza na makila moko universel. O positif et O négatif bazali bato oyo bazali na groupe oyo ezali universel. Pourquoi universel? C'est parce que mutu azali na makila O positif ou négatif, bango bakoki kopesa makila na mutu nyonso. Donc mutu nyonso akoki kozwa makila ya mutu azali O positif ou O négatif, yango tolobi que bazali na makila universel. Et na ba statistique na biso totali bayebisi biso que 59,5% ya ba congolais, d'accord, na kati ya RDC bazali na makila ya O. 59,5% ya ba congolais bazali na makila ya baza na groupe sanguin ya O positif, bazaka na kati ya bracket ya O. Tozali susu na groupe A positif, A négatif, tozali na AB positif, AB négatif. Alors admettons que ba résultat na yo nyonso oyo babendaki yoka mwa guta makila na mosapi nyonso ebimi nango normal, ebimi négatif. Alors tozali koavancer sikoyo na procédure ya kopesa makila. Na makila, na poche ya makila, bakomaka jamais kombo ya donneur ya makila na poche ya makila. Donc si je dis poche ya makila, ezali sachet wana ya makila esika nini makila ezouta na veine, ezali kokota na kati ya sachet makila. Donc tobengi yango poche. Jamais bakomaka kombo ya donneur. Ezali d'abord confidentiel. Eza confidentiel et puis mutu nyonso oyo akenaka kopesa makila azali volontaire.
ba obligeaka jamais mutu ba imposera jamais mutu akende kopesa makila. Donc ezali tout d'abord confidentiel. La raison pour laquelle jamais kombo ya donneur ekozalaka na sachet, ezalaka na poche ya makila oyo bauti ko prélever. Donc ekozalaka na numéro moko ya sécurité na barcode moko wana na poche ya makila et c'est bon. Alors poche moko ya makila oyo bakobendaka epai ya donneur ekozalaka na 450 millilitres ya makila. Donc poche wana eza na 450 millilitres ya makila. D'accord? Alors une fois que donneur a confirmé quel type ya makila ye azali kopesa, parce que ezali kaka hémoglobine te, hein, hémoglobine ezali kaka makila nyonso en général, hémoglobine ezali na ba catégorie oyo tokodécouvrir bientôt. Avant tout tolobela makambo etali makila oyo tokopesaka, tokoloba que poche moko ya 450 millilitres ya makila esauvaka 3 vies. 450 millilitres ya makila ekosauvaka 3 vies bandeko. Imaginez déjà que ovali na yo kaka boye après midi moko oki opesi makila mais eki kosauve vie moko quelque part. Eza vraiment eloko moko donc nayebi te ya malamu ya kosala po eza malamu ya kosalaka bolamu, parce que bolamu epolaka te ekufaka te. E nzambe atayelaka biso mpe na bolamu oyo tokosalaka awa na se. Alors toleki na ba 3 sortes ya makila oyo tokoki kopesa étant donné aux donneurs. Alors tolobi eza makila général, d'accord? Eza makila général, globule rouge. Globule rouge baconservaka yango pendant 42 jours na frigo. Hein? Po ezali pe na ba délai nango oyo koki kosalela makila oyo. Ekoki kovanda wana te des mois et des mois et des mois et des mois. Eza na ba délai nango, il faut ko respecter po ezala efficace na mutu azali ko recevoir makila. Alors globule rouge ba yebisi biso que ezali kaka conservé pendant 42 jours na frigo. Utilisation mingi ya globule rouge tolobelaki yango tuna ebandela émission ezali mpona kosunga bandeko bazali na ba maladie chronique, ndenge bazali bato bandeko bazali na anémie, otolobi bandeko bazali drépanocytaire. Donc globule rouge ne kosungaka bango mingi, toyebi ba oyo bazali na ba famille to ba proche oyo bazali na condition oyo ya drépanocytose. Eza maladie moko, je vous dis, ya pasi moko okoki jamais même ko, you cannot even wish it to your worst enemy. Kozala na anémie SS, AS ou drépanocytose, je vous dis, na ba oyo baza na bandeko na maladie wana na famille, je vous dis que ezalaka pasi, parce que basalaka ba crise, basalaka basilaka makila bakomaka pâle. Donc sans transfusion makila ekozala vraiment très compliqué. Alors bango baza na catégorie wana ya globule rouge. Donc soki ozokende kopesa pe makila okoki koloba ke nga ezali mpona nazali kopesa ba globule rouge. Tozali pe na ba plaquette. Donc makila pe ezali divisé, bakoki kodivise yango scientifiquement ndenge basalelaka makambo na bona laboratoire, eza trop compliqué mpona nga na koka koexplike yango. Donc nga nazopesa bino kaka ba étape pour un peu comprendre, comme ça ata mwana ya 6 ans 7 ans soki atali émission akocomprendre. Donc tozokende yango ka bongo. Alors ba plaquette soki olobi ke ngai nde naye kopesa ba plaquette, ba plaquette eza conservé pour environ 5 à 7 jours. D'accord? Et bato oyo babénéficiaka na ba plaquette ezali ba patient oyo bazali na cancer.
bazali na cancer ya makila lokola leukemia to ba cancer mosusu kaka nde bango nde bakozalaka vraiment na urgence de demande makasi ya ba plaquette ya ba donneur ya plaquette wana bandeko wana oyo tolobi ya cancer to bazali na bazali drépanocytaire bakozalaka normalement pas vraiment drépanocytaire mais bato bazali na leukemia oyo tolobi leucémie bango nde bakozalaka souvent na besoin ya kosala transfusion ya ba plaquette 2 à 3 fois par semaine, imaginez 2 à 3 fois par semaine esengeli kosalaka bango transfusion ba plaquette. Alors soki carence ya makila ezali imaginez dégâts to impact oyo ekozalaka na ba patient wana oyo bazali kokota bazali na kati ya catégorie wana ezali vraiment pasi mais moto oyo akopesaka makila to don ya plaquette akoki kopesaka yango chaque 7 jours après 7 jours okoki kopesa plaquette donc ezosala 24 fois par an. Donc voilà selon ba recherche oyo biso tosali mais oyo ezali lisusu important koyeba bato oyo bazali compatible ya kopesa plaquette na bapatient oyo baza nango besoin ezali bato na groupe oyo bato baza na groupe A+, B+, AB+ et AB négatif. Je répète, bato oyo bazali compatible ya kopesa ba plaquette ezali plus bato oyo bazali na kati ya catégorie ya A+, B+, AB+ et AB négatif. Donc soki ozali na kati ya groupe sanguin wana nde okozala compatible ya kopesa ba plaquette. Alors tozali lisusu na troisième groupe ya makila oyo tokoki kopesa ezali plasma wana ekoki kozala stocké plus longtemps par rapport à ba globule rouge na ba plaquette. Plasma ekoki kozala stocké na frigo pendant 3 ans. Oui, pendant 3 ans ekoki kozala stocké pendant 3 ans esalaka po mutu apesa don ya plasma esalaka environ 20 à 45 minutes pour ba prélever yo ba plasma. D'accord? Donc voilà un peu. Tozwi moi idée. Pendant que bazali ko benda yo plasma ba personnel na centre bakopesa yo 500 ml ya mai ya komela avant ba prélever yo ba plasma et durant que ozopesa makila bako encourager yo omela mingi et après aussi. Donc avant, pendant et après prélèvement ya plasma okozala conseiller et encourager ya komela mingi. Donc ya komela eloko moko ya lokola café té mais mai et puis biloko lokola ba jus d'orange, jus de pomme et consort. Alors voilà, et les caméras qui vraiment aussi très important koyeba que ezali karaté que makila en général de tokopé ça mais ezali pe na ba makila mususu sanguin oyo epesa makape na ba patient selon ba catégorie pe ba demande na bango. Alors après avoir prélevé makila makamyo seleki nango bien calme, à l'aise. Pour barotir vraiment à l'aise, bah tu vraiment na kiti moko oza à l'aise, hein? Kiti moko oza à l'aise, otie pena loboko na yo, oza relax, hein? Oza vraiment relax, bazo beno makila soki pe olingi otie ba écouteur, ozoka na yo musique, soki pe olingi pe obeti mwa pongi po ekozwaka ezo dépendre pe na makila nini oza kopesa. Mais ou eza lokola globule rouge par exemple, ekozwaka nango vraiment temps mingi te. Environ 15 à 20 minutes pe ya makila bazwi yango esili. Donc imaginez sikoyo oza mama ya bana ozwaka kutu temps ya kovanda na kiti boye te mwa 15 minutes ozalaka kaka oza awa oza kuna oza awa oza kuna simba awa simba kuna sikoyo ozwi occasion sikoyo ovanda sikoyo na kiti toloba nano exemple toloba nini exemple nini que
ozopesa ozopesa plasma po tobi plasma ekozwaka environ 20 à 45 minutes po baprélever au plasma sikoyo ozalaka même pas kutu eza rare yo mama ya bana ebele ozwa temps ya kovanda mpenza na kiti mwa 20 à 45 minutes osala eloko te ozoloba eloko te ntango bakotia yo wana batie yo nda loboko boye mbala mo osala nini kao okei donc bakomi kolamusa madame esili te oyo bayebi donc voilà soki nyonso esili nango okokende ndako mbala moko te mpo kopesa makila mpe ekoki mpe koaffaiblir oyo mwa moke okoki koyoka mwa vertige mwa nini mpo obimisi quand même 450 ml makila mais ntango ozomela mpe liquide fluide wana eza mpe korestaure nango donc ya pas de souci ke nga na kokóma sikoyo na beza makila mpo nauti kopesa non eza nango bongo te alors bakomema yo na salle lokola cafétéria na bapersonnel oke na cafétéria bapesi yo barafraîchissement eza na biloko ya komela mwa eloko moke ya kogrignote mwa babiscuit mwa tozoyebaka biloko nini toliaka mpona kogrignote mwa moke donc bakogarde yo lisusu pendant 10 à 15 minutes mpona kosassurer que oza bien kozoyoka motu vertige te et c'est après que bakotika yo okende na yo mais bakopesa yo mpe numéro ya téléphone au cas où oyoki mwa malaise mais eza vraiment rare c'est vraiment rare eza na baka rare que motu mpenza ayoki mpenza mabe que il faut aconsulter médecin po auti kopesa makila donc c'est vraiment rare mais ndenge balobi que ekozala rare mais baka exceptionnel mpe ezangaka te alors eloko mosusu oyo mpe bakopesaka comme conseil mpe bakodéconseillaka une fois que opesi makila na yo ntango okozonga na ndako éviter kosukola na mai ya moto makasi oyoka mpenza bain chaud wana mpenza ezobimisa milinga kosala yango te après avoir kopesa makila kosala yango te mpo okoyoka vertige okoyoka malaise okoyoka malamu te zwa bain na yo normal température moko normal mais ezala bain moko na mai ya moto ya makasi te ke ezobimisa milinga eza na bato oyo balingaka mpenza mpo basentir mpenza ke basukoli mpenza ifo milinga mpenza ebima na salle de bain ntango yo ozofungola porte milinga ezolanda na nsima ezalaka nango mpe donc voilà to éviter kosala bongo après avoir kopesa makila tokomi vraiment kochute na fin ya émission na biso bandeko ezalaki na bainformation ebele ya kopesa ezalaki vraiment très important il fallait tolobela yango toconscientiser communauté na biso toyeba importance nango toyeba badega nini eza kosala na bavie ya bato kaka mpona manque ya kopesa makila donc c'était vraiment très important tokoka kolobela yango tokomi na biso na suka ya émission na biso tokozangisa te kopesa bino encore une fois merci mpona soutien na bino merci mpona baconseil na bino en tout cas comme je dis toujours droit au cœur donc ezali vraiment kosunga biso ezali mpenza koencourage biso ya kocontinue toujours kosalaka barecherche ya kolukela bino basujet moko oyo ezali ekoaide bino ekoaide baproche na bino ekoaide bato nyonso oyo bazali na bino pembeni alors comme on dit tout le temps que makambo oyo olandi lelo na émission kotika yango kaka ya yo moko te yo moko bénéficier na yango kozala égoïste te partager émission oyo atteindre bato ebele mpo nazali sûr que ata motu moko na émission oyo tosali lelo akozwa mpenza courage abe non émission esali nga vraiment esengo ngai mpe nakende kopesa makila ezala awa na Europe ezala kuna na mboka na biso ya Congo RDC j'espère que vraiment cette émission ekofungola biso vraiment mitema ke tokoka kosala geste oyo ya malamu même na kati ya bible bandeko elobeli biso ya kosalaka badon ya malamu nzambe akopambolaka oyo bakosalaka badon ya malamu
nzambe akotika kokanga miso na ye te to maboko na ye te mpona kopambola yo soki osali likambo ya malamu mpona moninga na yo mpona voisin to voisine na yo. Très bien. Alors na ebandeli émission bandeko nalobaki ke tokolobela likambo etali don ya makila awa na Angleterre pe tokolobela yango tokolobela pe mwa moke kuna na mboka na biso Congo RDC parce que c'est très très important. Alors pendant ba recherche na nga bandeko naiki kokweya na article moko na Facebook, yeah? Pardon, na Facebook, article yango ekomamaki na Monsieur Jean-Marie Boyongwa. Ye azali responsable, excusez-moi, azali responsable ya communication et marketing au Centre national des transfusions sanguines de la RDC. Donc, CNT en sigle, Centre national de transfusion sanguine de la RDC. Donc, Monsieur Jean-Marie, na article na ye oyo akomaki na Facebook. Donc, CNT, bazali ko travailler en partenariat na Facebook. Bazali ko travailler en partenariat na Facebook pour la sensibilisation ya ba Congolais. Pour azali Congolais. Monsieur Jean-Marie Boyangwa azali citoyen congolais na RDC, na RDC. Donc, objectif na bango ezalaki ko travailler en partenariat, en collaboration na Facebook pour la sensibilisation et mobilisation ya ba Congolais na likambo etali kopesa makila. Parce que baye ko sala constat que et sali que ba komi na baisse vraiment ya ba donneur pe ya makila. Donc baisse ya 20% dû ya pandémie au touti koleka ya Covid. Donc bazali vraiment na baisse ya 20% ya ba donneur ya makila na Congo RDC. Alors c'est pour cela que le monsieur Jean-Marie Boyangwa a une initiative ya collaborer na Facebook. Alors tokene kaka to beta na Facebook Centre national de transfusion sanguine wana penza ezali organisation officielle kuna na mboka ya Congo RDC, donc CNT. Alors bayebisi biso pe kaka na site wana que Congo na ba demande nyonso oyo tozali nango, ba demande énorme oyo tozali na yango na Congo mpona makila. Donc esenge tozalaka na 40 000 poches ya sang par an. 40 000 poches de sang par an nde ezali vraiment bosenga mpona ko répondre na ba demande nyonso oyo tozali na kati ya Congo RDC. Alors vraiment ezali vraiment très important, tozali kosala pe appel na bandeko na biso congolais kuna na mboka ya Congo RDC, Angola, Kinshasa, que ezali vraiment très important, ezali vraiment critique que tokoka ko considérer likambo penza to mema penza na motema to sauver ba vie, hein, to meka nanu ko kitisa bato mortel na mboka na biso ya Congo o ezali lié na kaka makambo etali makila ya kozana na kozanga makila ya kozanga pe ba donneur. Mais bayebisi biso ke esika nyonso kaka ezalaka kaka basi nde bakolekaka ebele mingi nde bazali kopesa makila ezali nango kaka bana basi, mibali bazoya penza te. Donc biso nde bamama, biso nde basi nde tozali plus koya nde kopesa makila. Alors likambo susu ya kitoko ya esengo oyo namonaki oyo natangaki pe ezali que fondation Vodacom Congo kuna kaka na mboka na biso ya Congo RDC ba organisaki campagne moko le 14 juin kaka ya année au 2022. Donc responsable nango nde ezali bongo madame Roliane Yulu, ye pe azali kaka ndeko na biso congolaise. Donc a organisaki campagne moko pona kaka ko conscientiser ko sensibiliser biso ba congolais na Congo RDC ya koyeba importance ya kopesa makila, to meka ko réduire ba taux ya kokufa ya bandeko na biso na mboka na biso ya Congo. Po mingi pe ezali pe ka lié ka na makambo ezali
moi quelques millilitres ya makila na yo ekoki mpe sauver mwana ya voisin, mwana ya ndeko, mwana ya camarade songolo pakala. Donc vraiment très bien nasepelaki vraiment makasi vraiment ya kotala que non Fondation Vodacom mais bazalaki mpe kotravailler ensemble na CNT Otolobi ezali Centre national de transfusion sanguine de la RDC. Donc Vodacom basalaki likambo na bango moko te associaki mpe CNT ensemble nde basalaki campagne. Donc mpona kosala conclusion ya émission na biso lelo vraiment bandeko bolandinga lelo esengeli vraiment tokoka koéduke nanu population na biso to éduke communauté na biso tobala nanu na baekole maternelle baekole primaire tokoti na kati na bauniversité tokoti na kati na misala tokoti na kati ya bawenze mpona koconscientiser population koconscientiser peuple congolais. Parce que sans éducation ou sans sensibilisation ou mimba olobake donc barozalaka na équivoque wana ke non kopesa makila eza eloko mabe eza na balien moko spirituel et tout non. Donc il faut tomeka kolongola équivoque wana eza na kati ya mito ya bato tokoka koinculquer likambo oyo ya importance ya kopesa makila de bas âge bana biso ya maternelle bakola nango bayeba bango déjà à partir ya l'école. Et kozala vraiment likambo moko vraiment ya kitoko makasi ya kitoko vraiment makasi. Donc toko convaincre kaka bato na bacampagne bamarche de santé ministre ya santé mpe kobetela yango chaque fois c'était pourquoi pas mpe kokotisa programme moko na école hein? Pourquoi pas kokotisa programme moko boye na école ekolobela kaka santé ekozala mpe likambo moko ya mabe te je ne pense pas ekozala malamu ya kokotisa bamakambo ndenge na kati mpe ya éducation ya bana na biso ekozala vraiment likambo moko ya malamu. Alors tokomi na biso na suka ya émission mpona mokona lelo. Merci na temps nyonso oyo bodisposaki vraiment mpona kolanda biso et tozali mpe kosala lisusu appel na ndeko nyonso oyo amoni akoki koporter pierre na émission oyo ozali na thème to sujet moko olingi tolobela na émission la santé n'a pas de prix okomona numéro ya contact na biso ezali wana okomona pe email address na biso pe ezali wana okocontacte biso wana équipe na biso ya la santé n'a pas de prix bakozala wana mpona kozwa bamessage na bino nyonso pe bakocontacte bino mpona koinvite bino boya koparticiper na émission na biso boya na plateau na biso ya la santé n'a pas de prix. Donc émission yango ezali mpona yo ezali mpona ngai ezali mpona biso tokoka vraiment kosololaka mingi likambo etali santé na biso. Alors porte na biso ezali grandement ouverte mpona mutu nyonso aya koleka na émission oyo tokozala vraiment na esengo mingi ya koyamba bino. Alors mpona nga lelo tokomi na suka. Encore une fois merci beaucoup mpona kozala attentif na émission na biso kobanda tobandaki ti tokomi presque na suka topesi bino vraiment merci mingi vraiment nzambe akoka kopambola biso tokoka kosala likambo moko ya malamu ya kitoko na biso ya nzambe pe apambola biso na ndenge tozali na kati na mokili oyo esengeli pe ke tokoka kosalaka malamu mpo nzambe apambola biso. Alors kokende kopesa makila na yo mpona kosauve bavie na ndimi te ke nzambe akosepela nango te mais au contraire akopambola yo na initiative na yo. Alors sans plus tolobi lisusu tomibatela malamu. Prenez bien soin de vous et n'oubliez surtout pas que la santé n'a pas de prix. Tokutani na prochain numéro na biso. Bye bye, God bless. Nous n'avons pas les mêmes vies, ni les mêmes passions, mais nous partageons bien plus. Nous sommes ceux qui donnent parce que c'est solidaire. Nous sommes ceux qui donnent parce que c'est pas la mer à boire. Ceux pour qui un coton au creux du bras vaut tous les gallons du monde.
En relevant nos manches 2 à 3 fois par an, nous participons à soigner 1 million de personnes. Nous sommes les changeurs d'histoire.